Est ce que température eza élevée na musique to eza normal? Température eza élevée par rapport ya Ferre Gola le padre. Ça veut dire quoi? Tobenga ye l'homme de concrétisation. Donc aosala oyo esepesa bato, ekóma direct na mitema bafan, direct na mitema bafan. Koloba oui, atmosphère eza élevée parce que tomoni l'artiste Fally a remporté deux trophées, eza fierté. Arsène wana club d'amis. En tout cas, masolo wana, bolimbisa nga, baboni na biso oyo bolinga biso awa na Congo Soros, boexcuser ngai, wana ya club d'amis. Club d'amis, ça Masolo ya club d'amis, tokotaka te. Moi, club ya ndeni eyali kelemba ti lelo tolesa yo, lobi tolesi mutu mosusu, lobi tolesi mutu mosusu. Comprendre, yaka masa amilingisa mpa bakongisa bakoma bacamarade, amilingisa ti akoluka basalaka commentaire ya canal ya bacoupe ya baligue des champions ya Canal Plus, akokozwa bacamarade. Ferre asomba te. Yebisa ngai, Ferre abima meilleur chanteur d'Afrique na 2017, azwa Canal d'or africaine, asombi nango Canal d'or africaine. Ferre Gola azwa na 2017, asombango mpa nani? Siko nini elakisaka batrophée oyo Fally azwaka eza ya kosomba? Déjà, trophée azwango yaka club d'amis. Trophée oyo azwa na solo azwango de, toyebi est-ce oyebaka solo azwango de Fabregas, azwango Fabregas atindi nde Gina mpe mef na shomi baka ezwila ye. Est ce que ahumilie yango? Ouais, wana tante atindi ti, mais ya bino ye moko kaka mosala kosala te, mondaki ezwa te. Te, ye moko ase représente parce que po ayebiki azwi mibale. Nani ke na ndako na ye, bameilleur trophée avine ezalaka wana. Ouais, ke na ndako na ye, tala mpe batiaka batrophée, ezalaka wana. Donc certes Ye azwanga ata ba 78 fois. Baleader distrait nde bazali lokola barobino, bakes mawete, nani mosusu? Bamignon Abraham. Wana kutu nde tintin coiffeur, ozo comprendre. Bazali baleader distrait, bazali bosala gloire ya motu moko. Mais sikoyo, ntango bato mosusu basalaka mpe gloire ya Ferre, bolobaka te keno bosala gloire ya Baya basala yango. Sele oyo asalaka gloire ya Ferre. Na bidi ya Sele, aza masa ya Ferre, mien aza petit ya Ferre. Mais sikoyo bango baza petit ya Fally. Te, nabi ya mien de son, est ce que sur mien de son alobelaka Ferre, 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 Ferre na vie na ye? Non, ape moko alobeli Ferre, moko alobeli makambo mosusu ya vie. So bango bazali, bango baza bacopie colle ya ndeke, bacopie colle te, baza mpona kosala honneur ya ndeke, babosani kibomoto na bango. Tokomisi ye te, tokomisi ye te, azalaka déjà le plus populaire, tokomisi ye te. Tosali, tosala na mati, tosala 150 000 places, tosala plus de 150 000 plus. Kasi popularité babi Omona star mosusu ndeke ti abeta, ya obeta, baokita ti omona ngo te. E, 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 e. Ya sika eye, ndeko na nga, kobukana te na masolo ya baagence. Agence eza se moko, ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Ndeko, yo okendaka mboka ya Chine, oza na besoin ya kotinda biloko wuta mboka ya Chine mpo oyela yo de partout na mboka okozala, tala solution mpo na yo yango oyo. Agence ADBM Full Service eye mpo na basolution na bino nyonso na oyo etali bafrais, tous les sortes ya conteneur, bakoli. Différence ya ADBM Full Service na baagence mosusu eza nde kaka sérieux ya kokamwa. Bondimelanga, bandeko na ngai, na agence ADBM Full Service, otie biloko na yo na mboka Chine, ozeli, ekomi ti place oyo wapi bakolivrer yo biloko, après opesi mbongo. Ya boye nano ezala te, kaka na agence ADBM Full Service ya mwana mboka Adolphe. Ke na agence ADBM Full Service baréduire bafrais ti na 30. Bondimela ngai, nano ezala te. Otuni ngai, okozwa bango ndenge nini? Isifi obenga biso kaka na banimero oyo, bakoyamba yo mpe bakopesa yo badirective ndenge nini okosala mpo na kotia biloko na yo mpo ozwa yango en toute sécurité. Ndeko na ngai, bondimela ngai, ekei oui. Et voilà, merci d'être chez vous à travers votre magazine. C'est votre chaîne qui est Congo Source Télévision. Mesdames et messieurs, ça me fait toujours plaisir parce que vous allez avoir ebele pour la. Chaîne bino qui est Congo Source. Alors si vous êtes nouveau, mesdames et messieurs, comme conseil, allez-y, abonnez-vous, likez l'émission, commentez, partagez. Yango nde et ça la force na biso. Bande na biso à Brazzaville, to bosani bino to pesi bino ba ambote belé parce que sans bino pe émission oyo ezala te. Je dis merci à notre patron pour la confiance, DG Gires Mboni, merci à vous, merci à le président Baron Chris na Afrique du Sud, merci à Oscar Golden, merci à Chico Bamboma à Firenze, merci à Hermès Monka, les Princes de Lyon. Pourquoi pas, je l'oublie cette émission, Elton Djogo, R9 Net na France, merci à Papicho Wachunda, garçon sexy, garçon idéal, Dadi Mokulu Djoubek. Merci beaucoup à Maman Madi Béton, la grande dame ainsi que Chada Kolesha, moi na Moussala, ya Ferre Gola. Doudou Makosoudi, Nadir Ba à Jérusalem. Alors comme invité, je reçois pour vous Ismaël Poutine Nabokaste ya chef Don, papa na Flore, babi mapinga ya solo na Luanda na Angola na pesi bino bambote ebele. Romeo Mutiani fungola biso déjà Ismaël Poutine. Tu vois bien? Ouais, sinon plaisir avec Ferre Gola. Tu es toujours à l'aise, tu es toujours pépélé. Naye kosala constat moko na émission oyo ntango nayaka bayambanga mbala liboso ataka nata bodi oyo. Ah bon? Yo baminga mbala liboso oyo natika bodi oyo donc. C'est bodi oyo elingaka chaîne oyo mingi. Ouais, donc ba première émission bayambaka nga ezalaka ba bodi oyo. Donc sinon on est là, papa Hervé Ferre Gola, sauf que tolela ye nde fort. Tolela ye fort. Tolela ye tellement, donc sala mosala oyo sans intérêt. Chez nous, Ferre Gola ou rien. Très bien. 100% Ferre Gola le padre. Ah, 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 enlèvons d'abord le rideau. Ferre Gola, il est beau, il est calme, il est propre, il est, intello, il est propre, intelligent. Il est responsable. Il est responsable. Aswaka na bana na baréseaux sociaux te. Il a tout en fait. Afundaka mpe bana, atindaka bana te ke non bofingelanga, atindaka te ke communicateur bofingelanga mwana nga mo boye te, asala yango te. Siko Ismaël Poutine azwa nini epai ya Ferre to okopia nini ya Ferre? Na kopia pa Ferre Gola yo, na kopia pa Ferre Gola ezalaka est-ce que je m'excuse, soki oza vrai na nga te, naza mpe vrai na yo te. Très bien. Soki oza vrai na nga, naza vrai na yo. Yo na kopia Ferre Gola yango wana. Très bien. C'est ça humanisme ya Ferre Gola. Esali nga bien eloko olobi, soki oza na nga vrai te, nga mpe naza na vrai. Jamais. Est ce que sele yo aza vrai na Ferre Gola? C'est le scam aza vrai na Ferre Gola parce que c'est le abi ye moko abi mama ya Ferre Gola na mama na ye bayebani. Très bien. Baza ba, ah, ba, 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 même pas kozala bacollègue, baza ami ya longue date, donc bayebani. Mais sikoyo ntango tokomonaka bagaulois basepeli te na conseil oyo ndeko sele yo asali, tomoni baclash ezoya de part et d'autre. Oza gaulois, mais est ce que sele yo mérite bainsulte na part na biso bagaulois mpo na ndenge apesi conseil na ndeko Fally? En fait, désolé, naza sans que naza russe te, nga naza gaulois, moi je ne défends toujours Ferre Gola, mais naka na barespect ya bato baka pembeni ya Ferre Gola. C'est-à-dire ngai navandaka boye, nakofingaka master Ferre te, Très bien. nakofingaka bureau ya Ferre te, nakofingaka ba, comment on dit, ba sponsor ya Ferre te. Très bien. Parce que Ferre ye moko ayi pourquoi azalaka na bango, vous comprenez un peu? Donc so naki russe par exemple, nanga na nanga défendre cas ya Celeo Scram Poutine, mais lokola nazali gaulois, donc nakosa bagaulois tokomisa Celeo Scram gaulois te. Très bien. Celeo azali artiste musicien congolais. Très bien. Celeo Scram aza na orchestre na ye, Celeo Scram azali Poutine aza na barise na ye. Très bien. Tokomisa ye gaulois te. Très bien. C'est ça. C'est très important. Alors, Ismaël Poutine, atmosphère nini, to température nini musicale toza nango actuellement? Est-ce que température est élevée et na musique to est normale? Température eza élevée par rapport ya Ferre Gola le padre, hein. Ça veut dire quoi? Tobenga ye l'homme de concrétisation, donc aosala oyo esepesa bato, ekóma direct na mitema bafan, direct na mitema bafan, ouais. Mais je suis pas L'homme du 24, le roi du 24. Koloba oui, atmosphère est élevée parce que tout le monde, l'artiste Fally a remporté des trophées et la fierté. Alors c'est wana club d'amis. En tout cas masolo wana bolimbisanga baboni na biso oyo bolinga biso awa na Congo Soros, boexcuse ngai, wana ya club d'amis. Club d'amis, ça masolo ya club d'amis tokotaka te. Moi club ya nde nini eyali kelemba ti lelo tolesa yo, lobi tolesi mutu mosusu, lobi tolesi mutu mosusu. Comprendre yaka masa amilingisa mpa bakolisa bakoma bacamarade, amilingisa ti akoluka basalaka commentaire ya canal ya bacoupe ya baligue des champions ya Canal Plus, akoza bacamarade mpo balobelaka ye. Ouais. Mais sikoyo ntango Ferre azwaka, ye azalaka na bami te? Ferre asomba te. Yebisa ngai, Ferre abima meilleur chanteur d'Afrique na 2017, azwa Canal d'or africaine. Asombi nango Canal d'or africaine. Ferre Gola azwa na 2017, asombango mpa nani? Sikoyo nini elakisaka batrophée oyo Fally azwaka eza ya kosomba? Déjà Koffi alobaki yaka club d'amitié. Trophée oyo azwa na solo pa azwango de, oyebi? Est ce que oyebaka selo oyo azwango de? Fabregas azwango kutu. Fabregas atindi nde Gina mpe mef na Shomi bakezwila ye. Est ce que ahumilie yango? Ouais, wana tante atindi ti, mais ya bino ye moko kaka mosala kosala te, mondaki ezwa te. Te, ye moko ase représente parce que po ayebiki azwi mibale. Nani ke na ndako na ye, bameilleur trophée vine ezalaka wana. Ah. Ouais, ke na ndako na ye, tala mpe batiaka batrophée, ezalaka wana. Donc certes, ça veut dire ye azwi yango ata ba 78 fois, donc nde basalelaka ye. Très bien. Donc c'est ça. Très bien. Alors, Ismaël Poutine, to varier d'abord na musique. Est-ce que musique na Congo eza métier moko? Mais ndeko nde mpe Mike Amba azwi yango ti, cousin na ye, olobi te ye bazwi neti Mike te, abetaka musique, basalaka drum moko, guitare moko, synthé moko, bokabola bango pourquoi? Poutine, loko tolobela musique. Est-ce que na Congo musique eza métier moko ya distraction? Non, jamais. Soki distraction, biso ofuta bapalete, totisa balifanto ti tokiva emo, totuta bi bafamille na biso. Eza distraction ndeni? Distraction te. Baleader distrait nde bazali lokola barobino, bakes mawete, nani mosusu? Bamignon Abraham. Wana kutu nde tintin coiffeur, ozo comprendre? Bazali baleader distrait, bazali bosala gloire ya motu moko. Mais sikoyo ntango bato mosusu basalaka mpe gloire ya Ferre, bolobaka te keno bosala gloire ya Baya basala yango. Sele asalaka gloire ya Ferre. Na bidi ya Sele, aza masa ya Ferre, mien aza petit ya Ferre. Mais sikoyo bango baza petit ya Fally. Te, nabi ya mien de son, est ce que oassurme de son alobelaka Ferre, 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 Ferre na vie na ye? Non, ape moko alobeli Ferre, moko alobeli makambo mosusu ya vie. So bango bazali, bango baza bacopie colle ya ndeke, bacopie colle te, baza mpona kosala honneur ya ndeke, babosani kibomoto na bango. C'est ça, c'est ça baerreur te. Nous, c'est pourtant nous, on n'est pas payé chez Ferre Gola. Voilà. On est des fans de Ferre Gola, on défend notre artiste. C'est ça ce qui est important. Très bien. Alors, le 30 septembre, le Padre Showbase. Est-ce que c'est un moment ya malamu Ferre Gola? Ouais. Moi, écoute, je dis déjà, dans ça l'appel, na ba vacances baoya déjà kala mingi te, parce que mikili bato bayaka bango presque tout le temps. Tous les vacanciers et vacancières, en tout cas, rendez-vous ne pas manquer, c'est à 100 $ seulement. Mais balobi na niveau affaire lokwa bokomisi ye l'artiste le plus populaire, akobeta na Showbase. Tokomisi ye te. Abeta na ndolo. Tokomisi ye te, azalaka déjà le plus populaire. Tokomisi ye te. Tosali, tosala na mati, tosala 150 000 places, tosala plus de 150 000 plus. Kasi popularité babi. Omona star mosusu ndeke ti abeta, ya obeta, baokita ti, omona ngo te? Tomona bavideo ezali. Kasi star le plus populaire de la République démocratique, on s'est Ferre Gola. Alors, vrai ou faux, Ferre Gola akomi populaire après? Azalaka déjà populaire. Tokenda koyamba ye neti so ozalaka na sa mbula, topola mbula. Non, star le plus simple du monde, star le plus simplicité du monde, aolela na bafan. Babi ezalaki nde kobanga, azoluka nde acapture bafan, bamona keno ya mawa. Gaulois alongwaka Gaulois te. Très bien. Nga nakenda kosala, tosala campagne ya Martyr, nakenda na Kimbanseke, na cimetière, kota cimetière Kimbanseke. Na vie na nga, mbala liboso eke kotoyela ye kaka wana, namoni popularité, namoni bagaulois avant Martyr. Très bien. J'étais là moi-même, celle aussi. Très bien. Na Yves Coco, nayebisi ye moyeke place tovanda awa ya place ya malamu, abinanga bi Ferre populaire. Très bien. Comprend, nalobi na cimetière Kimbanseke, ma liboso nakende mpe kuna na vie nanga. Moi, je défends moto aza na bavaleur, aza na baqualité. Nadefendaka responsable, papa ya bana, mobali oyo alalaka na mwasi ndako moko. Ismaël Poutine, mpona nini situation ya Est epréoccupaka Ferre Gola makasi, tandis que baartiste baza ebele na Congo, bas'intéressaka beaucoup plus nango te? Nayebi so eloko moko, moni Ferre Gola a patriote, alingaka mboka na ye. Moto amema rumba congolaise na UNESCO, c'est Ferre. Non, moto akotisa. Moto abima abengaka ye okapi de la rumba congolaise. C'est Ferre Gola. Très bien. Ferre Gola aza pratiquement national. Ferre Gola aza king ya rumba congolaise. Ferre Gola avandaka mingi na kisi kini kemi kini. Bagola toleki bango na ebele, toza ebele na monde. Lokola toza ebele na monde. Précisément na Congo. Carrément soki likambo eza pembeni boye fait déranger Ferre Gola. Nakozala ebele na monde, nakozala partout na monde, wapi eleki? Balandi biso to ebele ti. Ota film bagolois te. Déjà. Toleki bango na ebele. Yango baye koloba oyo bio kaki paka kokolo. Mais yo répondre toleki toza partout. Donc à désactiver ye moko. Ba famille no baka partout et c'est normal. OK. Famille no baka un peu partout mais mobali aza ebele. Mais mpona bato baotalabisoti balobi Ferre Gola azokotaka nde na distraction na makambo ya ba este ya banitani ce qu'il faut azala focus na dynastie D. Papa, un connaître ba dynastie D c'est sila. Moto akosa yo te. C'est sila. Ntango mboka na ye eza na problème, artiste mboka na ye eza na problème, pays na ye ezosouffrir, bolingi Ferre asala nini? Très bien. Oh, papa, aza ambassadeur de la rumba congolaise, ambassadeur de la rumba congolaise. Olobi nango maître Gims. Ferre, ambassadeur de la rumba congolaise. Comment a occupé mboka na ye te, occupé ba étranger. Puis aza ambassadeur. Oui. Ferre Gola, il fait ça pour parce que aza na souci ya mboka na ye. Na este wana bagolo bazali. C'est pas parce qu'il alingi à s'enrichir. Bakosi yo, aja riche. Très bien. Aja riche. Akoza déjà ba plus de 150 maisons. So otikaka immobilier wana. Ekozali combien par mois? Ferre Gola ya na car Ferrari. C'est ezali. Baka na kete moko ya jaune. Ekuka ekenda. Kete yango bango te. Lamborghini. Ekenda. Eza pa na ye na ndako. Botamboka te pona. Naza taxi te. Wa makasi na basuivi te akomi na mosusu. Yo mona Ferrari te. Mosusu yango nini? Rolls Royce bakosa biso Rolls Royce omoni yango eya. Rolls Royce Phantom. Eya. Tomona wana clip. Eya wapi? Eya ti. Ismaël, est-ce que ozalaka na idée banani balingi bakunda Ferre nano akufi te? Presque Ferre aza bajaloux ebele. Bato ebele balingaka Ferre Gola te. Bato ebele balingaka baclouer Ferre Gola. Très bien. Là, moi, je te dis, Arsène Gola, balingaka baclouer Ferre Gola. Mais nakoyebisa yo, Ferre Gola azali étoile. Très bien. Et puis Ferre Gola aza na bameilleur sponsor, eza bagaulois na bagauloise na bagladiateur. Très bien. Comprendre? Ndeko na nga, vie na nga ya makelele awa, aka na système moko boye, to imine Ferre Gola, to tosimi Ferre Gola, afutaka bato bambongo chaque fin du mois, basala baémission. Po balakisa baclouer Ferre Gola. Mais ntango bagaulois batelemi, parce que bayoka na susu, bayoka na susu. Alors dynastie te arrive, mais tomoni bato bakochangeaka bamaloba. Tolandaki liboso bamaloba ya JDT ndenge bandaki koloba, mais afin mpona bato ebele balobi achange maloba mpo dynastie elingi ebima. Et puis non, JDT déjà ayemba déjà na dynastie, ayemba ayemba Choisi Matata, ayemba mpe nzembo ya Michel Bas. Eza nalakisa yo liste oyo ebimi, liste ebimi awa. Nayebi te Romeo Muchangi ozumi kaka moke, parce que moi je parle avec des preuves et puis na otangeli bakoma bato baza wana. Liste ebimi awa ya bato bayembi na dynastie, batie plus bachanteur. Bo bandeko oyo bato ya nsima babenga nini, instrumentaliste, bateki bango vraiment te. Mwa moke bo comprendre, dynastie de ebimi, ezoya bientôt. Et puis bato badéfendre batie plus banini. Pardon moi 2 secondes. Voilà. Donc ça montre que Ferre Gola aza na problème motu te, puis Ferre Gola azalaka na problème ya bato te, ni ya bafrère na ye. Avertissement ndenge Bill alobi ke soki ka dynastie ebimi, bakati ya mabanga na ye mpe générique na ebimi te. Romeo Zume, omoni liste yango na dynastie volume 2, namoni kaka na ntongo boye eyelinga, c'est bon hein? Donc yango wana bakomi, donc nakotanga dynastie d, comprendre, bakomi na kulutu Malange, Malange Soleil Wanga, Emel Alias Modogo, Seleo Scram, Adjani Sesele, ngako na kame Adjani abimi or ayembaki déjà, Adjani Sesele, Serge Mabiala, Eboalotin, Gilles Mulopwe, bakomi. Autre bamusicien jet set, batie bango nyonso oyo batie bavocal, bamusicien tout jet set, parce que chez nous, biso biso toyimbi bango mpa na biso. Jete Mulopwe ye bakomi awa, Jete Mulopwe nga te, Jete Mulopwe. Bill bakomi ye. Batie awa Miel de Son, Deplick et Ferre Gola ye moko kolo initiative. Sikoyo makambo Bill alobi eza provocation. Alobi nini? Alobi soki Dynastie de ebimi, bolongoli bavokali na ye to mabanga na ye, mabe ekozala. Mabe ezala parce que ayebi ke non, ok, paki kala mingi te, parce que elele bamonga bato ti eye nde aosenga Ferre Gola mwana mai etielanga na se, nalia babonga bato déjà ebele. Donc soki ebimi, na se retrouve te na kati na osambwa, eya kosenga indirectement, eya kosenga. Alors ekobima quand? En fait, tozela artiste akoleka, akoleka na baréseaux sociaux, na bapage nyonso, akoexpliquer à quand est sortie officielle. Mais bato babi Ferre Gola mpe koma akokabola succès na ye na bato te, gloire na ye azoleka na baémission te, tellement aza na lèvre na likolo, azoleka te. Ndenge oyambi nga déjà bo, je parle pour qui? Pour Ferre Gola. Ndenge mpo oyambi la tigresse, elle parle de Ferre Gola, non? Est ce que bolingi Ferre asani to babouche na ye autorisé, babouche na ye? Baquestionne ye mpe par rapport ya succès oyo ezolobisa bato. Mais nous, baquestionne biso, babiso banome eyaba, badocas Bolokoko, Tariki Ngangu, banome la tigresse, biso tozali Barcel Gola, bozali non, baya mpa na bino. Et puis na profite en tout cas na kati te na souhaité bacondoléance bagaulois, bagauloise. Toa na deuil, toperdre papa na mama. Donc frère na biso Héritier Ibula a perdre mama na ye. En tout cas tobenga ye, toconforte ye, tosoutenir ye. Sœur na biso mpe Dorcas Bolokoko a perdre papa na ye, tobenga mpe Dorcas, tosoutenir bon, parce que nous on est d'une même famille. Bana papa moko Ferre Gola, mama moko Ferre Gola. Donc tobenga bango, bandeko wana, tosoutenir bango, toconforte bango mpe. Esa biso toyebi kokufelaka mwa mpasi, mais bagola ba partout dans le monde entier, boleka message oyo te. Donc towana matanga Dorcas Bolokoko, sœur na biso, a perdre papa na ye. Héritier Ibula mpe a perdre mama na ye. Voilà, nazoki sikoyo na mingi na yo. Nous, on est les Gaulois, toza babouche autorisée à Ferre Gola, parce que bolingi tosala nini mpona Ferre Gola? Est ce que succès oyo eza normal? Ouais. Yakisi te. Tala, Ferre Gola aza na succès planétaire. Très bien. Bato basous-estima Ferre Gola nde bakomi na soni. Po basous-estima Ferre Gola, bakomi nde sikoyo na soni. Donc osala bango sikoyo soni e moto tosous-estimaka ye, toboya kolasa bavaleur na ye mpa bato e, c'est ça. Très bien. Alors Ismaël, tozwa 7 ans bafingaka Ferre, oyebi, 7 ans. Très bien. Est ce que mafinga yango esili to ezocontinue? Bango toyoki bango na ebele, tocontourna bango ti bango na katikati. Ntango bafinga affaire, esalako ndeni? Nga alingaka bayaka bayaka bataka affaire musicalement, mais bango bayaka kotake Ferre personnellement, c'est que moi je déteste. Nga nakovanda awa, nakoatake star na bango musicalement kaka. Vie privée na ye, ça m'engage pas, ça me concerne pas. Bango bayaka batuti Aigle Jaune, mama ngani kuta mwana na te, batuti ye, batuti Mathias, batuti Colline. Parce que bana na osala nini? Très bien. Jour oyo bokomona Ferre aleki, aswali na Mathias na TV, nde boyi kofinga Ferre. Mama moko boye, star na bango, mama moko boye akasoli soki Canada, soki wapi yango boye, afingaka mwana star na bango, première fille ya star na bango. Mama nafingaka ye mwana bango koleka. So otali bainjure wana, oyoki na somo, oyoki mawa. Très bien. Oyo nous les gars tokosala te ti sosi ya ozonga. Alors Ismaël, nous allons boucler l'émission. Affaire ya Gauthier Sey, j'espère que lelo nde eza fin débat. Lelo ya fin débat, tokutana jeudi. Romeo yaka jeudi, tokutana jeudi, toyeba nini tokosola yango. Nde ozomonela, est ce que Gauthier akokwea te devant Fally? Romeo aza na ba Romeo nani nabi kutu, Romeo, Gauthier aza bapreuve na ye tout. Bato babiso bazalaki na preuve, pourquoi abangaki, apusi procès dans 2 semaines? Non, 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 aza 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 journaliste te, bakosi bino. Très bien. Aza journaliste ya investigation. Ayeki kose présenter, nzoka basi bafungoli deya dossier. Bayebi bandi mongo kosambisa bango abi non, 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 nga na osamba te, nga na osamba te, naye kose présenter. Alors mampo boyebisi nga, bopesa ngai 14 jours. Nakende kosisa bankete na nga, nayeba bino bapreuve, c'est ça. Babi diffamation. Mais oyo afingaka Ferre ntongo midi poko, adifaka Ferre te. Faut être papa oyo Ferre, faut être papa. Moi j'aime Ferre Gola, moi j'aime Ferre Gola. Oyo ata bafingi Ferre, arealisaka te, eza kobanga ti. Te, kibo papa comprendre no, bana baoluka mbongo, baoluka bavivre, bana baoluka balia. C'est ça être responsable, c'est ça être parent. Très bien ça, très bien. Merci beaucoup Poutine, tokomi na biso na suka. Alors le 25 novembre na wana bar Sophie Hotel. Sofitel Hotel. Je wana bar. Tous les Ivoiriens oyo balinga bakende poto, bakende poto mpona concert ya concert mo eza kuna, bokende te, boya na Sophie Hotel, tous les Ivoiriens. Ah, bakende concert ya Fally te, Paris La Défense. Bakoyoka nini? La bonne musique en Côte d'Ivoire, bakoyoka nini? Oyo bakoyoka babibi, bakoyoka balokota pata. Olinga yango, boyoka elengi, mais yoka na version live esala bien. Soki oyo na version toti nde mabe. Non, live eza important na artiste. Oui. Très bien. Très très important. Merci beaucoup Poutine, tokomi na suka. Alors tala caméra ya Romeo, nayebi te bato bako retenir nini. En tout cas, bandeko nanga nyonso Congo Source, baabonné na baabonné, surtout na bagaulois, bagauloise, bagladiator, to retenir kaka eno Dynastie volume 2 arrive bientôt. Arrive bientôt. Kami te, topasola na biso bamilangi, topesa bo mambongo, tokami, topasola yango. Donc to retenir kaka no bientôt Dynastie volume 2 arrive. Très bien. Bientôt Dynastie volume 2 arrive. Donc en tout cas, plaisir à partager. Papa Hervé opesa biso le meilleur oyo tozotanga déjà. Moniki moke moke, basalange, bachallange, yoka moke moke, parce que oyoka yango mobimba cher et annonce, bocomprendre qui est Ferre Gola. Bato nyonso, parce que c'est notre album. C'est notre album. Mais est ce que soki ya motu moko esimbi, ya moko esimbi te, kodéranger? Nyonso esimba. Voici. Nyonso esimba. So oyebi tani nini oyoka Modogo Abaka Moyale? Kala. So oyoka ya Dynastie volume 2, tani oyoka Soleil Wanga, yoka Dynastie volume 2, tani oyoka Malange, Kulutu Malange, yoka Dynastie volume. Est ce que Ferre daye kolamusa bango musicalement? Non, eza featuring. Eza featuring. Nous tokoki na badetail mosusu te, eza featuring. Merci beaucoup Poutine, bambote bato batali. Bambote na ngai na Ebube, atala ngai na miso ya suka mozalisi, atala nga kaka naloba Ebube, bambote na ebele. Babi ex marié to nouveau marié to ancien marié? Ye plusieurs mariés. Voilà, merci à Eboube, merci à Roméo, merci na bagaulois, bagauloise, bagladiator, bamoka na bonne musique. Merci papa Hervé, okomisi nga star, okomisa nga star grâce à yo. Naza oyo naza lelo, merci à vous mokonzi ya mboka. Merci na bureau nyonso ya na papa, papa Hervé Ferre Gola. Merci, pourquoi pas, na ye Anto, mokonzi ya Italie, masa na ngai AMG Milton, popi garçon parisienne, Cardozo Lukokile, plafond de Orléans, la ligne droite, nzete na ngai ya malili, bambote na yo ebele. Pourquoi pas na Mido Star, Tofa Star na kati ya Turquie, boutique Kuda Fashion, ya Viki Kiala, toujours de cœur, ya Anto mokonzi na pesa bambote na yo, Maman Karim na papa Jean-Pierre Luma, en tout cas tous les Gaulois, tous les Gauloises. El Chapo Berado, le prince Zamunda, bambote na yo ebele, en tout cas nalingi nyonso mingi. Merci beaucoup. Baluki nga na plus 242, voilà, et plus 243 plutôt, 84 31 50 222, plus 243, 84 31 50 222. Merci beaucoup, tout est bien, tout finit bien. Je vous rappelle, j'étais avec Ismaël Poutine. Merci pour la disponibilité. Et puis je dis merci à Eboubé Mozalisi, merci à Yves Coco pour l'assistance, merci à Romeo Moutiane la caméra et puis merci à notre patron, notre boss, Jires Semboni. Merci à vous. Quant à moi, je vous retrouve très prochainement pour un autre numéro et je vous dis bye bye.